Lubumbashi, Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, Yoka Tango Malamu, Oyo Bisoto Yelibino. Bana lelo, tika komitungisa maka soki kura ekei, pona okene kotala match e pa ya ba voisin, tope na bar moko songolo, yeba ke banda lelo, oza mobimba na telephone na yo, nanzela ya Bissa Media TV. Potu na nganinyo, Bissa Media TV, na telephone na yo, oza mobimba na toutes les chaînes câblées du monde. Na lobi bien, ba chaîne nyo sue mokili, oyo yo olinga kotala, oza na yango na tshombo na yo, eza na kati ya taxi, eza na kati ya douche, eza na makolo, ata ozali kotambola, okoki na yo kotala, chaîne nyo su ya mokili oyo olingi. Soki olingi otala ma match ya Ligue des Champions, soki olingi omo na Messi, omo na Cristiano, omo na Mbappe, omo na Neymar, soki olingi otala novelas, ba seri olinga mingi, ata pe olingi otala famille Kardashian, yeba ke ozamo bimba na Bissa Media na telephone na yo, o komi tungi samali susuke, yako kima kambangu kosonga no kila ndaku, po otala ata information, na tshombo na yo, ozana toutes les chaînes du monde câblé, na mbongo mukie, malobi bien, mukie makasi. Oza mobimba en live. Oyo ezole kana TV na ndaku yango pe yo ozota na telephone. Yo pe mutu ozali na television ya wifi. Yebake oza mobimba po bakoki ko installer na ndaku. Oko sombaka ata mukolo moko te abonnement ya ba voisin wana. Donc na tshombo na yo to pe na television ya wifi na ndaku oza mobimba na toutes les chaînes du monde câblé s'il vous plaît. Tala soki olingi ozala na toutes les chaînes du monde câblé na kati ya téléphone to pe tshombo na yo benga biso na ba numéro oyo tangu okoya to ko installer yo sima ya kotala pe koyoka elengi ya toutes les chaînes du monde câblé na kati ya tshombo na yo nde okozonga obandi kosomba abonnement na yo ya une semaine ya deux semaines ya un mois ya une année na mbongo mukie makasi bino pe batu ya ba hotel soki kaka bozala ba TV ya wifi oza mobimba na Bissa Media TV ba client na bino ba kotala ba chaîne nyonso ya monde sali kukuma na mbongo mukie Bissa Media. Tala idéologie oyo ye nango balinga batu boyete, on n'aime pas les gens comme ça. Toutes les chaînes câblées du monde na tshombo ya boye nanu ezalate pe ekotikalaka kozalate nalobi ye soki olingi otala toutes les chaînes du monde câblé benga kaka na numéro oyo okozala mobimba na ndenge ya kosakana te eyokani ye and the willpower and the discipline to get it done. The fruit of everything good in life begins with a challenge. Everything is a pill that's worthwhile. And this, it's not going to come to you, and it's not going to fall in your lap, and it's not going to be something that, oh my God, it just was so simple. It's always going to be difficult. If you want it, you got to go. This is your chance. This is your shot. This is your moment. This is your time. This is your place. This is your opportunity. This is my time. This is my moment. Tomorrow, tomorrow, tomorrow. Ain't no such thing as tomorrow. We only got today. It's your dream. If you want to have it, get your butt up and make it happen. If you want to have it, rise and grind. You still got work to do. Stay on that basketball court. Stay on that football field. It's grind season, homie.